te ona lobaka na bino ke ana kinchase bele bakangama pona biloko na bango lelo toyeki basango ke biloko ango bapesi bango totala koma ils vont se comporter na biloko wana vis-à-vis ya peuple oyo bazaki kwambale na mouvement wana. Te ona lobaka na bino ke ana kinchase bele bakangama pona biloko na bango lelo toyeki basango ke biloko ango bapesi bango totala koma ils vont se comporter na biloko wana vis-à-vis ya peuple oyo bazaki kwambale na mouvement wana. Te ona lobaka na bino ke ana kinchase bele bakangama pona biloko na bango lelo toyeki basango ke biloko ango bapesi bango totala koma ils vont se comporter na biloko wana vis-à-vis ya peuple oyo bazaki kwambale na mouvement wana.
bani lokola papa suka ma ho tomble kote na mabala mama toto kono za bando to mwana moteweye. Bako baka e mama, bako baka ngana kuruza inosa e lokola papa kaka yezu na kuruza ma ho ngai na kupeli mbanda. Mago yo leo za bando to mwana moteweye. Bami fiti pasi avoka, bani mimo temwe. Bayi ninga likolo ya likunya ho, nasangi moto ngana kabeba sekele. Mao baka marato, bako manyoso bine minanga. Bako manabango. Te, ona lo baka nabino ke ana kinchase bele baka ngama pona biloko na bango. Lelo toeki, basango ke biloko wango bapesi bango. Total à comment ils vont se comporter dans le coin vis-à-vis à peuple ou basaki qu'on emballe dans le mouvement. Wana. Bako banga kateme na bambanda mago tumble koti na bandaku mago ba wanzengo batini sakana na telefone u Buta, numero combien? Ba fami toyeba na lolendo boko kateo samu na parka mago valera mwana mutu. Mama, mama, do to kolonga, pangai na boy na ngai na kango.